communication na lingala magazine o ezali ko kendele na vitesse ya kosakala te lisolo ya 2.0 nzela ya mabulu neko soki okoki te bakoya kokuta yo na libulu na ravin ozali komela pe mape ozo osenga singa babenda yo tobandi magazine ya mokolo ya lelo weekend elamu na mabota mabino par rapport ya bamwanza nyonso oyo ezali koloba masimasima ya Olivier Sa ya Bumesa komina monga fula ke azali kosala mosala te mokolo ya lelo alaksi bino exemple oyo Eder Numbi azalaki wana na commentaire ya Davin Sala. Nani alobi ke asala mosala te na komina ya monga fula? Bourgmestre le plus célèbre le géant garçon Olivier Saya azali ko continue ko respecter idéologie ya André Kimbuta na vision ya Joseph Kabila pona senisma ya komini ya monga fula ezala kitoko. Mot d'ordre na ye alansaki eyokami na mato ya ba chef de quartier nyonso botala samedi ya lelo model salongo esalemi boza na idete ko banda bypass tala ba mama ba papa telemi bazali ko bongisa tangu tokoti ba kote ya mbudi kuna kututika na yo pa oyo ya pompage ba mama bazala ki mobilize Olivier Sa ye moko akiti kuna avec impact na ideologie bazali ko sala salongo kitoko population balobi ba sepeli na initiative oyo bourgmestre na bango azali ko sala mikolo oyo ya ko tia pression pona salongo esale maka partout komi na bango ezala propre yoka population ngi balobi azali bourgmestre matin pona ko sala za awa bourgmestre na biso ye moko contrairement à ma bourgmestre, je suis sur les caca, je suis supervisé, je suis débrouillé, je suis en maboko, je suis collaboré, vraiment il est quel bisou. Et ça, exemple, je vous mène à suivre. Olivier Sa, il y a bourgmestre, il y a mon gafou là, à Bakissi Bouillé. Tala! Ba journaux télévisés ya Mwanza soki ba bengi bango na reportage te baleki na TV pona ba finga ba autorité na monga fula musale zo sale makitoko Olivier Saya azali ko sali sa salongo kutu soki ba bazali ko sala salongo te azali même ko kanga ba magasin pona ko inculquer na population ne ba ye ba ko sala salongo malamu pona bien-être na bango awa na monga fula na Olivier Saya ya ko sala mezate musala kitoko eza ko monana Zoé!